Tobetana. Obeti bene petit Fally. Tobeta. Abeta style nini? Bonjour, bonjour na ba téléspectateurs nyonso balandaka émission Passage obligé. Balobi toujours toza awa na bino. Lelo tozoyamba lisusu artiste monene ya Congo Brazzaville na monde ya ndule. Babi émission Passage obligé eza mpona motu nyonso, artiste, comédien, musicien, pasteur, mutu tu, ezala nganga, olingi olobela makambo na yo, toza vraiment disponible mpona bino. Bos'abonner na Makia TV. Makia TV ne tombera jamais. Esika wapi tozosala bapromotion ya baartiste, esika bozoyeba bavie ya baartiste, esika bozolandela art baartiste, ezalaka na chaîne moko, Makia TV. Lelo toza na artiste na biso sur le plateau. Dans quelques minutes awa bokomona ye. Otaya koloba, toza na artiste musicien. Bonjour, artiste. Ouais, bonjour Sonates. Boni yoko? Non, ça va. Vraiment, ngai nayebi yo, oyo mpe bazolanda biso bakozala na besoin bayeba yo. Nkombo no nani? Ozofonctionne nini? Style nini osalaka ya miziki mpo esala bango bien makasi? Bon, tout d'abord, na na se présenter comme na Mr Randou. Comme na Mr Randou, na nasalaka afrobeat. Nasalaka afrobeat. Moi moi style oyo oyo ya siko quoi. Voilà, la musique urbaine. Voilà, nasalaka. Et je peux dire que na moi polyvalent en fait. Na polyvalent, na touche un peu partout. Afrobeat elingaka koloba nini? Eza mpena nini afrobeat? Qui signifie afrobeat? Eza nini? Bon, afrobeat, bon, peut-être la définition wana sikoyo nde nango kosala, mais afrobeat moi eza lokola ba omoni musique ya baflavu, tu vois, non, musique oyo ya sikoyo ya baFally oyo azobeta na banini oyo, voilà, bastyle wana, la musique. Yango nde babengaka afrobeat? Afrobeat, voilà. Ok, et enseigner ke nini? Bon, ça afrobeat ezo enseigner nini? Ça dépend ya artiste, hein. Ça dépend ya thème oyo ozoyembela nde oyo, parce que eza na bato oyo bayembaka mpona mbongo, eza na bato azoyembela mwasi, eza na bato azoyembela vie, que vie faut kende malembe, voilà. Mpona yo, ntango oyembaka yango bongo, opense ke ozoyemba, ozoéduquer mpe communauté, ozoéduquer mpe la jeunesse, ou bien osantaka ndeni ntango oyembaka yango? Trop. Nga ntango na bana musique, en fait nalingi nazonga un peu kuna. Nga ntango na bana musique, nazala beaucoup inspiré na basi quoi, oyembela mwasi. Mais au fil du temps, nayo comprendre que te, c'était plus mieux nayembela vie, nayembela vie, parce que biso ta bayaya ta bana balabala, tata te, mama te, baza na bango vie, mais vu que totika bango, tobima, donc mambo toma ovie ndeni wana siko nde naoma oyimba. Ah, donc kotika baparent, koluka vie yo Voilà, moko. Koluka vie moko, baréalité ya mokili, donc voilà. Yango tiango na kati ya miziki na yo. Koyemba. Mpona otransférer message na bato balandaka yo. Koéduquer baninga lokola nga quoi. Est ce que ogagnaka nango? Bon, oganye nango mwa ya kolia, mwa ezwamaka, ma ya ebele nano ezwami te. Ogagnaka nango na neti nde nini? Mwa badédicace ou bien moto akoya oyembela ye, yango esalaka yo ekoti mwa finance moko boye? Beaucoup plus baprestation. Baprestation, ok. Donc ta bakokenda koprester, bafutaka yo? Wana na cachet. Wana manager? Ba wana manager. Sikoyo na kati ya carrière, noza leader to solo? Na solo. Pourquoi oza leader te? Bon, oza leader wana mpe ya décision mosusu wana, parce que nazala na idée te ke nazala na groupe na bato na nsima. Okima charge? Bon, même pas charge te, parce que charge wana eza lokola responsabilité oyo soki Nzambe atie bana, même si okimi yango, ekozala kaka. Parce que idée, vision que nazala na bato, tosalaka boye, parce que nauta kuna, nauta kuna, après nayo comprendre baréalité. Outa kuna, ozala leader ou bien ozalaka na baninga bosanganaka? Nazala leader na Kiff No Swag, na pire na moko boye, toza bapetit, tobanda kosala musique. Efutaki nango te? Wana tozaki bomwana mokie. Donc onosala nani, jeunesse? Voilà, sorti. Asko okoli, asko ça va. Balobi bos'abonner na Makia TV, émission Passage obligé, toujours na baartiste. Lelo toza na artiste kombo molai boye ndeni, memi nga mona akangi yango te. Mr Rando. Mr Rando. Mr Rando. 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 Rando ya Rando. Rando ya Rando te, Mr Rando de la paix. Ah, ozangisi Rando na paix lisusu. Voilà, de la paix. Rando aka na paix te. Rando azala na paix. Nani apesa okombo wana? Bafanga. Ah. Bafanga bapesaka. Ah, bino bokosaka fort. Fani apesaka kombo wapi wapi? Nga bafani nga. Quel côté okendaka, mama olobi no artiste ebalali okomona ministère Rando wana, esalamaka wapi? Te, na soso wana te. Obilala morceau moko boye asala, eza même na internet. Nzembo wana eza titre Rando. Mokili ekomi na rando, ta kaka ozomona moninga ozosalisa. Même moninga wana azotraiter de gonflé. Bandeko na bandeko babundola mwasi, tu vois. Donc motema mabe ekomi trop. Nas'inspire yemba rando, mais na moment wana ngai nazalaka na nkombo wana te. Nazalaka na nkombo ya artiste oyo, idole na ngai oyo na bakosepela na Sidiki Diabati. Donc du coup nazalaka kaka prénom na ngai, natie David Diabati. Voilà, monsieur David Diabati. Est ce que ntango nayemba nzembo wana, est ce que nzembo komopesa mambo ka bato moko, donc bango moko kaka bafan bakomi kaka rando, bango bengaka na titre nzembo rando rando. Baya bamoni: "Ah, mais tiaka Mister Rando." Je ne peux pas ça, ekeka o. Ok, donc parcours na yo eza wana. Banda musique quand? Nga na banda musique na l'an 2018. C'est comme nalobi awa, tozala na groupe na bapire. L'an 2018 tobanda osala, mais wana pene ezala musique te. Na koloba ya mwa baamusement, basortie na basi. Mwa na 2020 oyo naye kosala rando wana, nazoloba wana tibanda osala. Ozala formé pa motu bien, kaka nde bobimaki moko bima no tu yango wana? Bon, naso rappele bien, naotana mwa vie moko boye, bana otia biso mwa instrumental wana te, kokota bongo te, kota boye. Oyemba orienta yo? Voilà, moi deux chansons asala biso comme après. Ok, artiste Mystère Rando. Voilà, omesana. Tokomesana nango ndenge awuti koloba. Mystère Rando, toza nde sur le plateau ya Makia TV, esika tozodécouvrir makambo ya Mystère Rando. Sikoyo ntongo otravaillaka bongo, est ce que eza na motu moko mpe azalaka na appuyer ke yo na financier? Financement, pas encore, pas encore. Pas encore. Bapromotion eleka ndeni? Bapromotion kanga moko. Yo moko obundaka na bapromotion na yo? Kanga moko kaka, ozobunda, ozobunda kuna, ozobunda kuna mpona watu wana opuse musique liboso. Sikoyo na Congo awa, na idole na bino, baza ebele oyo babeta baafro wana, baza ebele? Ouais, baza ebele. Oyo mpe babimi, basali kombo? Ouais, baza ebele. Neti nani? Bon, na bapromotion na biso baza ebele, parce que Kasi mo moko cité kaka. Wana bakombo wana nayosala bapromotion. Non, eza promotion te, eza ke koyeba mpe oyo ozosala na Congo mpe baninga mpe basalaka yango, oyo ozo reconnaître ntel mpe asalaka yango, c'est ça. Ba ebele. Neti nani kasi? Ba ebele fort. Cité biso kasi adversaire no, kasi okosalaka style moko. Adversaire te, ngai na adversaire te. Ozaka na moto aleki yo? Oyo aleki ngai? Ah. Bana ngai moko nayebi te. Bafan nde moto balobaka, fan nde moto ayebaka noka ye aleki. Na ngai moko Nani? nayebi. Tidiane abetaka quel style? Tidiane. Afro pagaille. Afro pagaille. Osola bien. Ah, mais Après, très. Après. Après, très fort, ayembaka bien. Ayembaka ne bien, mais Ayembaka na ye. Ayembaka bien. Ah, ayembaka bien. Ah, obongisi. Ah, toko ayembaka na ye. Ayembaka bien. Noboya ye. Noboya po nini? Bango Vini Bataza ayembaka nini? Bango tu bayembaka bien. Vini Bataza, bango tout est Vini. Ayembaka bien. Ayembaka bien. Oyo Walve, nani oyo, Charge, Charge nani? Déjà Gusi. Ayembaka. Ayembaka bien. Ah, adversaire na yo aza te parmi Te. Baka bango baleki oyo déjà baa na succès? Baleki. Baleki na succès? Balingi na succès. Mais koyemba nde boza ndenge moko? Koyemba wana eza don, wana eza na makila, c'est comme balobaka. Ah, yoza na don wana? Eza na makila, eza inné. Ah, donc donc na comprendre, baleki na succès, mais yo oza na don. Sikoyo yalika moko boye, yalika moko na koloba no na parti ya koleka obi na mokili no, moto aleki moninga aza te. Ezalaka tour, ezalaka temps. Temps na yo, moto osala temps na wana, biso tu toyebi a intel na momo wana nde toyebi ndeni yo. Yobeta nzembo ecartonne mo mpena osentir wi nabeti nzembo boye, eyebani mpena? Oyo naoloba rando. Rando wana? Rando, ouais. Donc bato mpena babeta wana baboîte? Babeta trop même. Ah. Babeta trop même. Oh. Ah, ememela bafeaturing te? Bon, na kala na bakoboya mpe bafeat, parce que bafeat oyo bakoyaka epai na ngai, na bakomona mpenza emelaka avantage te quoi. Na ndeni? Bakomona bafeat moko boye, ezomona mwa génération moko boye. Bien sûr que toza promotion moko, mais ozomona bamontal moko bampenza na vision. Moto ya bien te. Bana vision te, bazwaka boye te. Toyemba ntango ozotuna sikoyo baprojet après toyemba, toyemba yango wapi? Place eza te. Place eza te. Ese dobete mpe na artiste monene ya mboka oyo, oyo mo oyebi ke moto oyo nabetani aza artiste ya monene? Toza baku ebele. Soki na kwa, toza baku ebele. Baboyaka? Baboyaka te. Sikoyo nini ku eyaki na ndeti ndeni? Baboyaka te, toza baku ebele oyo mpenza staff na ngai eyebi, oyo mpenza bokutana na musicien, oui, musicien mpe andimi, parce que moto azokonza wana, manager su Aniatio Makala. Manager ya ye ou bien ya yo? Yanga. Manager na yo moko? Eh, nga moko. Aboyi yo beta featuring? Akangi support. Eh. Mais donc ayaki manager andoki. Baba manager bo changer comportement. Ah, donc banda wana pe na ozwi opportunité wana te, hein? Ya kozwa ba feat. Ba feat eza nango, ba feat eza nango, mais après naka ko comprendre que non, kobima ya forcément te koyimba na moto. Ekutami mpe na bamission mosusu mpe basollicita ngai, mais ozosentir que manager aosolola mpe na bato. Outi sur scène, outi sur scène, opreste, okiti mpona bakende, monima bato moko oyo balandi manager, balandi manager wana mpe akomosolola. Na suka manager ye epano otuni manager nini te, o te bapression ka. Donc akangeli yo? Akangeli yo. Mais na ele ya ele ya ba ya ele yo fandaka ya ba Bakongo, non? Bakongo. Ele ya ba makelekele, ba DJ ni baregnaka kuna? Bon, ba ebele. Po biso toyebi kaka Cartos. Kratos. Kratos to Kratos. En fait, baza ebele, ba ebele. Bosa collaborer ke mpe na yo? Nga na moto tout bien, nga na moto tout bien, bato tout ba bato nanga. S'il s'agit vraiment kobetaka baparcours na baoyo totambola ya trop long, tu vois, voilà. Obinaka mpe to oyembaka kaka? Bon, sans mentir, vraiment, nga kobina soki nana plaisir. Obinaka te? Toza na ndulisi, eza lokola so oza na maçon, komona aza na maître na ye, aza na eloko nde ezolakisa ke maçon. Yo en tant que artiste musicien, toyembi na kati ya plateau Passage Obligé, bafani oyo baolanda biso bakolinga mpe badécouvrir yo. Mpo na miniti oyo nzembo eza te, yo nde fo oyemba poke bayeba ya vrai oyo avandi na plateau wana a musicien. Esala biso plaisir na bato bazolanda biso. Ta tozotala nsima, tozomona ingénieur justice misala na bosani te, SMS misala na nsima, nazobosana te mama Lotoko, babi mama Lotoko en personne, moto akozokisa bato. Sans oublier tobosani Mutombodi Kembe, Regina Bafana, la reine mère, mama mokonzi. Sala mwa plaisir na bato baolanda biso, mpo bakomataka, batiaka mpena crédit na bango, bakota pour ke basabone. Esa bien, aza musicien, meloni elakisa aza musicien. Betama acapella bino, acapella no, betama acapella, esala biso bien makasi. Ngai wana naza concentré, mama libanda, ngai nakumba mino te, torse nu, famille ya babola bakobanga nani? Kiyone tokobenga nani soki kolela mama te? Kozala respecte ye fo moto na nsima biso, ata sergent anza te. Mama nanga se mobola, ngai tijon nazonyokwama, réalité suiza mutu, envie de parler mais nakoka te, mpona taxi moto nga batentanga lokola kuluna, mpona taxi moto nga babenganga shege. Taxi moto na ngai en règle, bamemango na kumba, nakoma kuna échange mapa, babwakanga na kumba mpona taxi moto. Mama nanga lela na bambila, mpona taxi moto nga babenganga shege. Wana mpenza histoire. Vraiment, félicitation, félicitation. Po to nayoki nzembo ngo elobela mpona taxi moto, babenga yo shege, mpona taxi moto babenga yo kuluna. Ça veut dire nde batraitaka bana moto bongo, esalaka mpe pasi. Esalaka pasi fort. Yo bokomaka moto? Nasala yango. Ah, mosala na yo, donc pas Nasala yango. Osala yango? Nasala yango. Ok, mais ya mosala. Ya mosala, mais c'est ce que je dis, nasala yango, ça fait même pas, je crois même pas 6 mois passé nasala yango, naza. Esala mpena mpasi. To respecte bato tu na misala na bango. Bana moto bakoma na réputation moko mabe. Moto eza en règle, moto eza en règle, eza na ba 4 grises, 2 casques, mais babaki obaka mokonzi yango oyo ava là-bas, batianga na kumba, batianga na sili notion wana sikoyo etikala. Mikangakanga, moni bamusicien basonaka bango. Esalanga mpasi jusqu'au tel point que nzembo ifo nabimisa. Debimi? Te, nano ebimi te. Mais nzembo abie, betango vraiment. Ebima soki nabwaki yango, parce que nayebi que Ani Anita bientôt Dubai, nsima ndako akomona Ani Anita. So na moko boye na kati ya bureau wana mpenza, femme d'affaires, bientôt Dubai, nsima ndako. Bakenda Dubai kilikili. Eh, dans peu de temps seulement, ah, sikoyo bientôt. So omemeli biso artiste na biso ata na Dubai, esala biso bien makasi. Ah, boloba ne wana mpenza. Mama Anita, memela biso artiste na biso na Dubai, osala be mpo tondima tokende ya Dubai ya vrai. Makambo. Preuve ezala. Donc dans peu de temps, dans peu de temps aotiala. Mais sinon que eza mpe na projet moko boye ya le Congo oyo nayemba contre tribalisme quoi. Tribalisme. Voilà. Atozala molari, yozala momboshi, oza congolais, yozala mozunji, yozala moboyo, oza congolais, yozala moteke, yozala mu, oza congolais. Voilà, après na soso wana quoi. Eh. Donc oza na banzembo moko ya bien, c'est juste soutenance ka ezozanga. Soutenance nde eza kaka fort et fort et fort. Dès que nzembo oyo nauti oyimba oyo ya nzembo moko boye, parce que avant bavote il faut na il faut nasala, voilà, il faut nasala tournage et puis totiango na nani, na promotion. Ouais. Non, faut vraiment mboka na biso basoutenir baartiste, bajeune talentueux oyo bazoyemba ndeti baboye. Bétise na kati eza te. Wasi so oyembi bétise te, oyebana, parce que na mokili lelo faut bétise nde makambo. Ti ntango nakomi awa, ya bétise, ya bétise te. Moto ekuti esinga ti ntango nayeba joi na Sa Majesté boye, ya bétise te. Ti nayeba mama lotoko, nzambe bamama, ya bétise te. Voilà. Vraiment. Voilà, donc qui veut dire que baconseil na ngai ekomemanga ti obu place. Ok, continue kaka bongo, esali mpena bien makasi. Bosabone na Maki ya TV. Artiste, obala? Eza nango mbile te, mais tomoni toyebaka kobala. Nga na copine. Oza copine, donc bodéranger artiste te, aza na copine. Première fois moto andima na télé. Na copine, ouais. Omona mwa mama moko boye, mwa fille moko abie ya mbongo boye, yo milobeli ya te. Nga te. Nga na copine. Bayaka te, boyaka te. Te, bakoyaka kaka, mais nga na copine. Infidélité na télévision, infidélité. Te, bakoyaka, tocrée baconnaissance, ezalaka nango no. Quelle connaissance bocrée? Ah mais salut, salut, mais na copine abe opense kaka. Ye ye na tension wana, mais yo opesaka sali. Te, mais eza na bato mosusu no. Te, mission okotinda copine na yo te, anyonga nakoso. Te, ayebi nga na fidèle. Mais quand même obengi bango na télé, baya. Te, nabengi bango te na cadre wana, wana te. Non, nga te, bato balanda biso mpe bayebiki yo olobi baya na te na bango. Cadre wana te. Omoni no, lelo nakokanga baporte parce que na na copine, tu vois? Non, nakokanga baporte pa bana basi parce que na na copine. Soki nabi ko na na copine, qui veut dire que na valoriser nanu ye. Valoriser, ouais. Bakoko eyaka, qui veut dire que non, on peut travailler avec eux. Ala Mais bato bango baza oyo- baartiste te, botravaille ndeti. Mais eza na bato mpe artiste, mais comment soutenir un peu ma présence? Ok, concert boye, à soutenir na présence. Artiste wana nyonso ozoyiba, okosa kaka. Te, okosa te, ya réalité ya makambo. Moto mpe na ye na tension, atali bois noir boye, mobali kitoko boye, aye na tension, mama bandi osoutenir au concert. Te, bato tu te, basi tu. Boyaka, basi tu bo balingi artiste, boyaka, botravaille, botravaille magoda. Basi tu te. Oye magoda. Totravaille kaka musique. Te, natuni ka soki magoda eza Magoda. cri artiste elobesa oti obwaka magoda ti. Ah, te te, nga nayebi yango te. Oyo magoda te, alobaka akeveye de prière, nzoka akendaka magoda. Yango nalobi oyo bakoyaka, bokotravaille magoda. Ah te, wana totravaille yango te wana. Donc oyebi magoda? Bokanga nga na epa mere, mere akokanga nga. Ah, mère apale te, fiancé, copine. Eh, wana ozoloba nakokanga ngai. Copine wana problème, yango baartiste problème. C'est bon, boya te, alobi aza na copine, boya nde botravaille. Nayebi te so bakotravaille nini. Oza na bana? Te. Naboti te. Ok, babi baartiste bino bozalaka boye, avo ya bodefaka defaka, est ce que eza ya vrai? Bon. Baartiste kodefa- bavivaka na vie ya matolo, kodefa elamba moyen te, est ce que eza ya vrai? Bon, kodefa, kodefa ou bien kosenga ya mabe te. Ya soki ozangi lelo, soki nga nazangi lipapa, imagine ke naya mission, nazwi opportunité ya koleka na Mafia TV, mais nazangi lipapa nana ndeko na moko boye, nakomona tolata pointure moko, nini ezanga nasingi lipapa? Non, wana différent, kosenga na kodefa. Mais kodefa ezaka Non, na kodefa. ye Ah, c'est na bon, 2000 voilà, fois dans le sens defisa wana pantalon oyo nalata na émission. Moi, ça me dérange pas, hein, ça me dérange pas. Okosala nongo? Non, ça, non, ça me dérange. Yo na comportement Fally Ipupa. Ça me Olinga dérange ye? pas. Fally, ah ouais, wana idole. Idole na yo? Wana vieux, donc tolandaka. Mais Ferre? Wana mpe idole, tolandaka bango. Ah, osangisa idole ya Ferre na Fally? Mais nga, bango tu bamission baa bavie moko boye, ntango totala bango, on s'inspire à travers eux. Donc nga nakotya teke na nga Fally nga te. Est ce que oza fan ya baningano bamusicien? Trop même. Ndeti nani? Diamond, Diamond eza parce que nga bamission yango eza kwa batechno, voilà. Gaz Mawete nani nyonso biso baprésente bango balo, mpona nani oyo obetani featuring? Bango mibale. Te, babi mpona moko. Napona bango mibale. Non, moto atie mbongo abi mpona moko. Napola moko. Eh. Oyo oyo akoyaka Oyo akoyaka liboso, parce que Non, baye bango mibale. Dans Baye chaque pena chose- baye pena boye. Zela na sisa question nanga, papa. Baye na Gaz, baye na Innoss'B. Batemisi bango wana bi artiste pona moko pour que bobeta featuring. Opona nani? Atlas, yo sikoyo mama Atlas, yo bomanga. Non, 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 non. Omoi na makambo tu, no na likambo tu ezalaka kaka na eloko oyo ebimaka en premier. Non, non. Tu vois, non, eloko oyo eza mibale, non, mais babimisi nano, ah, entre Gaz ou bien Innoss'B. Omoni, eloko ya liboso ezobima nano. Moto ya liboso azobima te. Moto atie mbongo nde atie mbongo nde ange abino na ye na de artiste oyo yo mpona moto oyebi kayebi koyemba. Parce que nga na kotuni nani na nani? Ante onga na précise ete Innoss'B. Innoss'B. Donc nkombo ya liboso nde na kozwa, ezala Gaz ya liboso nazwi Gaz, ezala Innoss'B nazwi Innoss'B. Sikoso baye na Fally na Ferre. Nkombo ya liboso wana. Nazwa Fally. Nkombo kaka ya liboso. Soki eza Fally, nazwi Fally. Soki eza Ferre, nazwi Ferre. Nkombo kaka oyo. Kombo ya liboso. Kaka wana, eh. Ozwi Innoss'B. Nkombo kaka ya liboso ya Gaz, nazwi Gaz, ya Innoss'B, nazwi Innoss'B. Boso so kombo ya liboso ebimi te, nyonso mibale ye nzela moko. Te, ezala jamais. Nyonso mibale ye nzela Te, moko. ezala jamais. Wana ekomi mpenza magie. Bamemi yango boye, nyonso mibale neti saki wana, biso toye nango nzela moko, ekiti nzela. Donc wana kobimisa Innoss Gaz, monika. Innoss Gaz. Il faut ka mwa son moko boye kobimaka wana liboso. Sona baartiste ndeti ya Kisasa ya génération oyo, ndeti baInnoss'B, baGaz, oyo bazakalaka, bazoya, nani mpena orêvaka obeta même featuring na ye? Beta na ye? Oyebi question na beti nini, na kose sentir à l'aise. Bon, nakobeta na ye, na se sentir à l'aise, bango tu nakobeta na bango. Mais peut-être fier, peut-être fier quoi, genre que otala travail ya moninga mobali, quand même tu dis que non, ça va, c'est apprécié ya Zakalara, parce que c'est un jeune, tu vois, c'est un jeune à, voilà, azaka mwana moke, il est là, il se bat comme na place akomi déjà, ça a félicité. Okobeta mpe na petit Fally, eh? Ah, mais un musicien. Un musicien. Un musicien. Ah, olobeli yango, ah, mais ah, ah. Ah, mais aza musicien. Ondire okabela Selo kaka. te, selo na oyo toyokaka, oyo abananu balobaka no ai humoriste, comédien. Ah, comédien. Wana kaka bafemme to balobaka. Loyeba oyokaka no yango ke aza humoriste ya Na comédien. biso tutu wana internet. Ah, yo sikoyo otyai na place ya musicien. Musicien. Donc soki emonani obeta, obeta no? Tobeta no. Obeta mpe na petit Fally? Tobeta. Abeta style nini? Oyebi jikijiki te, oyebi. Olanda ye kua. Bamusicien, biso tutu ya sur internet. Biso Mais moto tutu mpena oyo kopréféré eza nde Zakalaka. Orepetaka? Ouais, je répète toujours, hein, je répète toujours, mais nana lieu de répétition, en coulisses toujours, chez moi à la maison, on répète. Soso moto nga azwa, ozwa nde? So moto alingi azwanga, c'est simple. C'est simple. Pesa numéro ya téléphone po. Voilà. Soki moto alingi azwanga, abenganga appel normal, tout comme WhatsApp. Il y a 06 428 63 52 à la fin. Wana ya numéro eleka mpena. Numéro ezoleka, obenga, ozwi. Oyambaka na mpasi te? Te, soki omoni ke da obengi na ozwa te, donc peut-être nasala eloko moko boye, je suis pas mon téléphone. Par rapport ya baconseil no na banzembo na yo, topesa mpena mwa une minute et quelque awa, opesa mwa message na jeunesse ya lelo oyo baolanda nga na yo, esala bango mwa eloko moko ya bien, po banzembo no eza éducatif. Ça veut dire oza mpe capable obimisa mwa parole moko ya bien, baninga baolanda mpe babénéficie nango, esala biso bien makasi. Bon, ndeko, nakos'adresse beaucoup plus epa baartiste, parce que biso baartiste tomimonaka soki déjà nakokoti studio, donc eza na misala nakosala su te. Mais par contre no nazobosana nanu statut na nango ya famille na ngai. Donc nkombo ya libanda, mwa rando rando ebongo bombolenga naomonaka nakomi sikola soki quel star moko boye quoi. Mais du coup na ngai moko na parle kuna condition mabe, parfois nazolala mabe, kolia mpe naolia mabe. Donc il veut dire nakoloba kaka musicien, soki koyemba eza na makili ono, eza dono, ekozala dono, parce que lelo kolanda baproducteur, kolanda bamanager ya passe temps. Naopesa conseil pa baninga na nga bamusicien, kolanda producteur, manager, tant que wana na succès te, mon frère, eza perte temps. Bunda na yo moko, beta nano ata sable, nano ata toto, obwaki toto, ozwi ata 15 000, obiki na 15 000, olongi 10 000, tia na projet na musique 5 000 lela. Un jour ntango kobima, okomona bango moko bango. Donc ozala stressé te, ozala na pression moko te te, nakende vient epa vient tel. Ah, na ngai nazwa oi ti kokoma nazwa bapromesse ebele. Baprometteur, mais basala te. Et puis du coup, nga nakoma moto moko, so tokuta na concert, ozwi numéro na ngai, naocalcule mapati. Obenga, c'est bon, obenga te, donc ozalaki déjà mpe na motu na parce que na ntango na bakoporte bango akeo na bakozala déçu fort na cadre na basi baplesanga te, mais na musique nde bato wana: "Ah, vraiment tu fais bien, passe-moi ton numéro." Mais nazozela peine, nazoloba te, na gare na palais, donc nalobiki nga na musicien, donc faut ka palais naozela pe, est-ce que il faut nazwa la ozeli mpenza pele beti mpo boku babengi mpenza nango wana jamais. Okoma na mwa dégoût wana quoi. Promettre ngai na ndenge nao kaka, ozwi numéro na nga, c'est bon. Obengi bien, obengi mpe te. Ye pa teme mpe na ndenge ya mabe te, na ndenge ya gonfle te, parce que moto ya bien ya kisere otaleka boye bavie ya numéro travail na ngai. Soki osanga bagenre moko boye, napimeli numéro na ngai na ndenge mabe, komemaka dans le bateau, napimeli na ngai. Opesa espoir na eloko kosala no te. Nabo na ngai. Ok, baartiste bazanga makambo te, badédicace na bino. Badédicace na nga, dédicace ebele kaka, toujours kaka le Christ le Paix, voilà, le Parisien toujours à mes côtés, voilà, Laura Monjavel wana lipa sa vie kokana oloba, voilà, botalanga tout, parce que soki nabandi kobwakabwaka, mais faut mère na nga quoi, wana mama passe. Obundana na yo moko, biboka lipasa te, ofanda nini akatamela se rappeler wana mère, wana mère. Mama aboti yo. Afonaka mère, alobi nanga bonne chance. Voilà, wana pesa dédicace. Wana mère, mama do, donc. Wana mama aboti yo. Mama na ngai oyo aboti ngai. Copine mpe tokoyeba mwa libanga mpe copine ya artiste na biso. Copine tobomi. Mais pesa eza pale. Yo za mayele mosinzo yo. Comme copine wana ya. Obanga babotolo mwasi. Artiste aba babotolo mwasi, eyela mpe da na vie. Ah, ngai na nazango te. Babotolo na mwasi te, façon kobanga, ozobanga ndio babotolo di basi déjà. Parce que alinga makambo wana te. Alinga badédicace te, mais ntango aza na monde oyo. Wana kosambeli mona lokola Masivi Mapata. Wera. Voilà, sens wana. Ok, Masivi Mapata sikoyo ya ya rando. Ya rando. Merci, merci. Babi tele eza ngonga, babi bosabone na Maki ya TV. Vraiment merci na bandeko tu bazokomela biso, bazobenga, esala biso bien. Message eza boye: le 28 septembre toza awa na kati ya King Park mpona grand événement, esika oyo bokodécouvrir baartiste minene na mboka Congo Brazzaville. Bino tolobaka na Congo baartiste baza te. Boya le 28, droit d'entrée na consommation eza kaka 1000 francs. Bokomona bamama lotoko mpomba scène ya kopasola bino elo moyen te. Baye bokomona baregina, bafana baza wana, baartiste ebele, baprésident libaku abino babiso obwaka biso te. Nabwaki yo, nabwaki yo pene, omoni yo moto olela bo, nabwaki yo awa, nabwaki bato tu balelaka, nasangisi bino, ayibwaki bino, ela bino ya trop. Bosabone, bopartage. Artiste, naopesa baartiste message moko, papa. Baartiste bakima liso etala ngai na yo. O mama ngai na ye émission, caméra ezala te. Ngai mona mituni siko, caméra ezala te, nani akozala? Yo artiste, eyaka basala promotion biloko na yo, leka émission, opesa ndenge artiste babomi yo awa. Artiste bopesanga pasi. Musicien yaka, masa yaka ana à l'aise fort. Musicien. Na suka émission na bayeba yaka, basomela mpo na suka émission. Tosombelo yaka, tosombelo. Alobi le 28 ekoyinda makasi na King Park, parce que biloko esalama wana omaka afrobeat. Aya koexpliquer biso signification mpo okimi yango, koexpliquer biso yango bien sur scène. Wana siko nde, wana siko nde nazwa temps, parce que awa ataka tela ngonga namemaka yango. Yo moto olelaka mingimingi, asemo liso ya mboka mingi, esprit Davina la star. Yo ezalaka nini yango? Bavideo na yo epanzani par-ci par-là, bolingi boyeba secret Maki ya TV. Mama na ngai, mes frères, sœurs, kabwa ndoto awunja tibiwe. Nayebisi bino makambo eza kobeba na Congo Brazzaville. Ils ne sont pas au courant, ils sont au courant de rien. Sikoyo sika sikoyo nga couche te, natia bino courant. Nayebisi bino bosabone na chaîne eza kaka moko, chaîne ekangi Kinshasa, chaîne ekangi Congo Brazzaville, kabwa ndoto awunja tibiwe. Yo ozotala yango, otuna so chaîne yango eza nini. Yo moto otala yango, olingi osabone, olingi okommente, olingi oyeba so chaîne yango komo nini. Bosabone na chaîne kaka moko, Makia TV, kabwa ndoto awunja tibiwa. Makia TV, okozwa makambo ya minene. Olingi oyeba ba histoire ya ba artiste comédien na biso, olingi oyeba ba derby ya ba artiste na biso, kota na Makia TV, okozala jamais déçu. En français aussi, vous serez jamais jamais déçu. Avec son altesse Mama Lobeso. Kabo ndoto ya Unja TV we. Hein? Abi awa ozala jamais déçu. Tala Kin Brazzaville awa oke na mikili chaîne yaka moko Makia TV bosabone bosabone bopartage bacommentaire bajeme na bino wana yango nde esala biso tozala yo moto wana mwa problème moko ezolekela yo yo moko oyebi kaka makambo nde ezala par rapport makambo ya art oyo boye na boye mwa lisolo moko bolukaka okende obeta yango bato bamona bapesa yo baconseil okende mosika te. Eh, Makia TV yango nde ekangi minute kaka molongo ya bato basali bachaîne basali ba chaîne molongo mpena ran mpena basali mpena molongo nini tozowela baningi babukanga lokolo nini oyo mama nayaki moto ya liboso otika nga émission yaka moko chaîne yaka moko Makia TV abi ado okuta ba vrai chéri lokola ngai ezemo liso ya mboka yo mpe yaka na ozela yo Keno mosika te. Eh, Makia TV yango nde ekangi minute kaka molongo ya bato basali bachaîne basali ba chaîne molongo mpena ran mpena basali mpena molongo nini tozowela baningi babukanga lokolo nini oyo mama nayaki moto ya liboso otika nga émission yaka moko chaîne yaka moko Makia TV abi ado okuta ba vrai chéri lokola ngai ezemo liso ya mboka yo mpe yaka na ozela yo.